Voilà. C'est pas mon anniversaire, c'est l'anniversaire de Karine Pala. Voilà notre artiste, le Capi, Karine Pala. Aujourd'hui, c'est ton jour. Que le bon Dieu puisse te bénir, que le bon Dieu puisse t'accorder de bonnes choses. Comme le pasteur Mike Kalamba, il a toujours dit, aujourd'hui, c'est ton jour. Nous nous sommes décidés de te faire le bonheur que tu mérites. Voilà! Joyeux anniversaire à toi, Karine Pala. On dit le capi de la mode, hein? Une dame, moi ça mouindou, une dame pas comme les autres, une dame simple, humble. Elle est toujours souriante, elle est toujours là au service de ses soeurs et frères. Voilà, aujourd'hui c'est ton jour, Karine Pala. Nous sommes là aujourd'hui. Nous, quand je dis nous, c'est-à-dire MK Mbelou TV officiel, on est là aujourd'hui pour te souhaiter de joyeux anniversaires. Aujourd'hui, c'est ton jour, une bougie et baki samina bomo inayo, ça s'est fait en plus likolo nango ozamwana me. Karine Pala, joyeux anniversaire à toi en tout cas, comme je l'ai toujours dit, et je profite aussi de l'occasion pour souhaiter des joyeux anniversaires na batu nyonso o babota mwana mois de mai. En tout cas bana meboza wa mbotama elamu lelo na baki non loba mingité parce que soto bito ke kota style Karine Palaza soto bito ke kota théâtre aza, donc c'est vraiment une artiste complet. Là, ouais, là je l'ai dit, et puis n'a pas point, n'a pas virgule, t'es pour me dire que c'est la galika moro pembeni. Non, I don't want to. Aujourd'hui, c'est ton jour, Karine Pala. Je suis vraiment dans la joie, là, ma soeur. Et là, vous voyez une bougie. Hein, et là, vous voyez à mon côté la vidéo qu'elle a faite. Donc, elle est vraiment dans la joie. Quoi dire? Il y a beaucoup à dire. Mais ce qu'on peut juste vous dire, ma soeur, soit toujours oyo zalaka, c'est-à-dire zalaka kanengo zalaka, kolanda ba nungu te, kolanda ba lezondi te, zalaka kayo. En tout cas, nzambe apambola yo famille bota mobimba, ba souhaiter yo joyeux anniversaire parce que mingi bobota mana bango ba moni mokolo ya lelo te, nzembo wana ba yemango za mingi bobota mana bango ba moni mokolo ya lelo te. Nzambe alinga kiyo Karine Pala. Oya na mokili oyo na yango tokumisi kombo na Yesu. Bon anniversaire Karine Pala, que Dieu soit loué, bon anniversaire. Voilà les personnes qui savent, ou bien bato ba yebi mutoye banzembo o achikela nga on a commentaire parce que nzembo ngo c'est pesaro bakasmena eba mutoye banzembo anati. Donc c'est quoi tolobi que le loza mokolo monene yande kona biso Karine Pala, donc to yaki juste to souhaiter ba bon anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Karine Pala, joyeux anniversaire, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, pi, hooray, voilà, pi, hooray for you, pour toi, Karine Pala, que c'est une année de plus, je disais, que ça puisse être une année de bénédiction, de progrès, de bonnes choses en tout cas. Nzambalo la wana oyo azobatela yo pe azopesa yo intelligence pe sagesse à continuer ko pesa kayo yango parce que oyo ozali koya oyo ozali ko sala pardon sur le plan couture, sur le plan théâtre, sur tout le plan oyo zo sala en tout cas nzambe wana azalaka toujours liboso, azalaka toujours li bandeli. Voilà, merci beaucoup la grande famille sous cette atmosphère de la chanson Tokolanda Nzembo Oyo ya le padre Jésus de Nyons. Tolanda on a nous pouvons savourer anniversaire quand même, il y a notre artiste, voilà, hein, Tolanda Nzembo Oyo, et puis
on se retrouve à la prochaine. Ceux qui n'ont s'abonné na Mkambelu TV officiel, tokosenga na yo au s'abonner. Abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez le lien. Ça nous fera énormément du plaisir. Je vous aime de tout cœur. Suivant, tous fêter ensemble. Na Karine Mpala. Mama botanga vote singa bato mingi na quartier bana sanenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka quelque soit bote na yo santa u nakoma nanga lokola Kim Kardashian bolingo na biso na monaka nde pambanda na pambanda u etamboleli nanga ekoma ya bafeneo eleli nanga ekoma ya bato bazanga apeti amusu formation mondenganga elusu atonga na royaume bamore nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na merite kaka bisengo na yo fotesi Mama botanga vote singa bato mingi na quartier bana sanenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka quelque soit bote na yo santa u nakoma nanga lokola Kim Kardashian bolingo na biso na monaka nde pambanda na pambanda u etamboleli nanga ekoma ya bafeneo eleli nanga ekoma ya bato bazanga apeti amusu formation mondenganga elusu atonga na royaume bamore nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na merite kaka bisengo na yo fotesi Mama botanga vote singa bato mingi na quartier bana sanenga botanga na chance ya la vie kasi eloko moko babengaka bolingo ye nzoke nyokolaka quelque soit bote na yo santa u nakoma nanga lokola Kim Kardashian bolingo na biso na monaka nde pambanda na pambanda u etamboleli nanga ekoma ya bafeneo eleli nanga ekoma ya bato bazanga apeti amusu formation mondenganga elusu atonga na royaume bamore nazalaki moto ya mosolo ndenge nini na merite kaka bisengo na yo fotesi